أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fala para vocês, a irmã Maida Zendeu. Estamos aqui na Mesquita do Palanca, hoje é domingo, como sempre, todos os domingos, o canal Al-Saha vem aqui acompanhar as aulas. Para você que nos acompanha, esteja atento a todos os domingos. E também estamos no Facebook e no WhatsApp. Vai, pesquisa-nos, tira as suas dúvidas, faça perguntas. Estamos aí para responder todas as questões. Então não esqueçam de nos acompanhar sempre todos os domingos a partir do Facebook ou WhatsApp, o canal Al-Saha. Tem as coisas ali liées à hypocrisie. Le bel la fois passée, mais les longs d'être clôturés en haut. La fois passée, à titre de rappel, tout le baki que Anifak, hypocrisie, la langue arabe et la gisi nafaka. Et outina na lidusu. Ça veut dire quoi? Moko ya entrée à tunnel. Donc c'est exemple ya tunnel. Ba tunnel tozana on a Luanda. Banzele a sous-sol wana to mona ke et na deux sorties, y a entrée ça puis na sortie nango. To wana nde ba bengi nafaka. Mais la religion, quand vous avez le nifaq, et l'inculbanini, wa ma fi shari'i famanahu idharu l'islam wal khair wa ibtan al-kufr wa shar. La lingomba na biso islam, tant vous avez la hypocrisie nifaq, et l'inculbanini, et l'inculaksa, comment sa apparence islam, ya lingomba, ou bien comment sa nabatu ke usa misala ya malamu, usa mutamalamu. Mais au fond, na yo obombi mes créances. Ou bien obombi misala ya mabe. Sumya bidhalika li annahu yadkhulu fi shari'i min babin wa yakhruju min babin akhar. Babenga bon pourquoi? Parce que munafiq a soko na religion na porte à côté na porte mususu abimpe na porte mususu. Mais to pesa qui verset la fois passée. Tu vois que Allah subhanahu wa ta'ala binini innal munafiqina humul fasiqun. Ba munafiqina en réalité bazali ko bimana lingomba. Donc la même façon ba côté lingomba, c'est de la même façon pe ba bimana kata religion. يعتنى به القرآن كثيرا جاء في سور عديدة وذكر في سورة النساء والتوبة ومجادلة والحشر بل قد خص الله سورة باسمهم سورة المنافقين أو سورة المنافقون. القرآن est le bel منافقين trop. هنا بسورة إبلي بسورة إبلي أو نزام بنكات كنا على bel منافقين. Allah subhanahu wa ta'ala le beliba on a kati ya sourate Nisa chapitre les femmes zamba verset na kati kuna nzamba le beliba munafiqin. Allah subhanahu wa ta'ala le beliba on susu na kati ya sourate Tauba le beliba on susu na kati ya sourate Mujadala au Mujadila le beliba on susu na kati ya sourate Hashr. Kutu a révélé chapitre mobimba pesi kombo na bango pona olaksa danger nango. C'est très dangereux ou bien misala nezali misala mo ya mbindo. Coran ezate. Bon ezali misala ya mbindo. Yango. Na kati ya sura Tauba Allah subhanahu wa ta'ala kashafa umurahum wa faddahahum fiha. Allah subhanahu wa ta'ala alakisi biso makambo na bango misala na bango kutu wala yokisi bansoni na kati ya sura Tauba. Yawa bengi suratu wana suratul Fadiha. Suratu oyo ebimisa vérité ya munafiki, ebimisa misala ya mabe ya munafiki. Suratu Tauba. Abengi suratul Fadiha au suratul Bara'at. Naam. Wa dhikra tawaiful alam thalas fi awal suratul Baqara. Ce total na ebandeli ya suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala alobi ete
mokili ezali divisé na 3 groupes. Dans le monde né toza na 3 groupes. Toza na bandimi, toza na ba kafiri et puis toza na ba munafiqin. Ndé toza na monde toza divisé na 3 groupes. Alors nakata na suratul Baqara na bandeli na yango Allah subhanahu wa ta'ala atangeli biso ba groupe wana misato. Ya liboso atangi bandimi. Alobeli bandimi. Alobeli bango na 4 versets. La deuxième verset à suratul Baqara, plutôt troisième verset à suratul Baqara, Allah alobini الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Dans deuxième verset al-Baqara, tina cinquième verset, Allah azul kaukum saka bandimi. 4 versions Allah subhanahu wa ta'ala bilaka bandimi. Voilà groupe ya liboso sana mokili bandimi. Nzamba kumisi bango. Abi bazali bato o d'abord tant nzamba lobeli livre na ya abi zali kal kitabu la raiba fi. Abi buku o Coran ezana doute na kati na yango. Ezali guide ya bato babangi nzambe. Huda lil muttaqin. Ezali guide ya bato babangi nzambe. Simala Allah subhanahu wa ta'ala binini abi bato banani alladhina yu'minuna bil ghaib bato bandimi na invisibilité et puis batelemi sur le sambo wa mimma razaqnahum yunfiqun et puis bazo dépenser na nzela ya nzambe wa bandimi walladhina yu'minuna bima unzila ilayka et puis bazali bato bizali na bango zali nini bazo ko ndima na mai o ezali eza révélé pa na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma unzila min qablika bazo ndima pe na makambo za révélé avant wa bil akhirati hum yuqinun et puis bazo ndima pe bazana certitude ya mokolo ya suka sima la clôture binini ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bato wana nde bazali bien guidé et puis bato wana nde bazali bato oyo bazali ba vencedor ou bien ba gagnant ou bien bato oyo bakozala na paradis bandimi groupe liboso. 3 catégories ya bato na mokili. Catégorie ya liboso za bandimi nzamba kumisi bango a promettre bango paradis et puis abi bazali bato bazali bien guidé. Deuxième catégorie ezali banani ega na 2 versets balobe bongo na 2 versets ezaba kufa et bandi na verset 6 et souki na verset 6 na 7 ya Baqara kaka. Deuxième chapitre ya Coran verset 6 na verset 7 ezoloba deuxième catégorie ya bato na mokili ebinini inna ladhina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun bakafiri yote ya kande moko aondi mana yete pona nini khatama Allahu ala qulubihim nzambe de sabeta kashena mitema na bango wa ala sam'ihim ipina matoi na bango bazade na ba tampo na ba kotola matoi wa ala absarihim bazana ba rideau ou bien ba voile na misu na bango c'est-à-dire moi ba mona vérité zate faut que nzambe mo intervenir bona bakafiri walahum anzabun azim bango mokolo ya suka bakozala na enfer châtiment moko ya munene ezozela bango na bakafiri ala alobeli bango alobeli mabe na bango sima na yango aye na 3e groupe ndeza ba munafiqin yango nde ala alobeli bango na 14 versets bandimi ala alobeli bango na 4 versets bakafiri 2 versets ba munafiqin 14 versets pour nini pour ça danger donc ça musala moko ya mbindo na miso nzambe c'est très dangereux dans mon chapitre autre ko pumba on va boete ce chapitre il fallait to kota na ba détail na to eba kele na ngo to eba pior na ngo ala bandiko lo wabi wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin ba munafiqina to kuta bango wapi to kuta bango na kati islam bakafiri baina yani kafiri yana islam te okota te azana point na e bani siko ba munafiqin baza très dangereux pourquoi parce que tozana bango baza mishtura duna biso yamuni ala lobini wa minanas parmi bato ezana bato balobake amanna billah biso pe to bandimi wa bil yawmil akhir to nimi pe na mokolo ya suka
wa ma hum bimumin. En réalité baza bandimité. Bazoko sabiso. Azapena shahada. Swala. Suyam. Nyonso to sala yebe azo sal. Mais ala bini wa ma hum bimuminin. Toba ini na définition ya munafik. Eza batoyo bazolakisa na miso batu ke bandimi na islam. Baza batamisa malam. Mais na kati eza le contraire. Le contraire ça veut dire quoi? Mutaza musulman mazandoki. Oza munafik. Mutaza musulman mais bupe koki pena paki. Oza na bisote. Wa ma hum bimuminin. Oza mondimité. Donc tant oza musulman oza kana misala na yebake ozo mikosa mozo ko sanzambe te. Oza pena munafiki o bazolobela awa. Comment oza musulman okoluka délivrance ya misala wana te. Oza musulman okina pena ko lia bato. Oza musulman okina ko mila makila bato. Oza na ba pratique ya mabe. Tablo mo abon. Tawala lobini wa ma hum bimu'minin. Bango bazokanisa nini? Yukhadiuna Allah walladhina amanu. Bazokanisa ke bazokosa nzambe te na bandimi. Selon bango bazomona kwa bakosa nzambe na banani na bandimi. Wa ma yakhda'una ila anfusahum. Mais en réalité bazomikosa bango moko. En réalité bazomikosa. Wama yashurun, mais bazo se rendre compte te. Oza musulman, oza mondimi, oza susu na ba magie na opembeni. Oza musulman, oza mondimi, oza ba coutume, oh non, nzungu okoko mutatikelanga. O biloko ndeza na mère mutatikelanga. O biloko noko avant kufa ndem mutasimbisanga. Wama hum bimu'minin, boza bandimité, ba munafiqun. La pas dans la maison batouana te. Religion nzambe c'est coca. Et puis besoin n'a rien à faire pour étouffer religion ôté. Yuriduna liyutfi nur Allah bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al mushrikun. Donc ça la nion se va étouffer religion nzambe mais bo kokate. Oza musulman de face. Na buto za ndoki. O bien za ba biloko no banzungu na yo. Ba biloko no muna ramona makambo. Oza mondimité. Et puis on va apporter l'eau comme on na religion on nuire religion oté nzambe mo sa beti to la bi religion na e oyo yemo ko zo batela yango yemo ko zo protéger yango eza religion linéaire yo so lingi lumière te e ba lumière ya nzambe e ko zala et puis eza éternel yo mo ko ndezo midinda zo midin sangata poto fi qulubihim marad. Ba munafiqin wana na kata mitema na bango déjà eza malade bazo ba eza malade spirituel baza na doute na kati ankida na bango eza posé te vie na bango eza stable te donc baza na position te donc ala bi fi qulubihim maradun baza malade belé diverses sortes de maladies. Allah continue fazadahumullahu marada. Loko la bazo renoncer te bazo tika misala wana te ala zo basema toujours ba maladie wana. Maladie à doute. Makamunyo sonza mena prophète ba pekisi bango baza na nkaka. Apparemment ba olakisa ngote. Mais ceux qui baza isolé be baza bango moko bazo sala. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Et puis Nzamba a promettre bango châtiment enfer, châtiment moko douloureux mokolo ya suka. À cause ya nini? À cause ya makambazo kokosa ou bazo kosaka bandimi. Pour oyeba ete azana yo. Zomo na loza aza mondimi lokwa yo menzoka azana yo te. Azana makamso mabezo sala, ba plan so mabezo azo planifier. Alors, à cause de mensonge, Joana a préparé les bango, punition moko douloureux. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ce beau petit bon frère, makambozo ça les a désordre.
Mamosa nzamba peki c'est un prophète ah non ça désordre nini. Est-ce que monsieur msala mabe? Est-ce que ça mabe? Est-ce que non ça non mabe te mabe ni non ça. Mutu boy kuta sala ki woni était. Oui exemple les abat. Référence na ezali batu. Mwalimu fulani kuta sala ki basala ki nini? Bwana boy kuta sala ki sali nini? Donc il y a référence les abat. Les abat verset ba défendre la vérité te ba défendre ka mabe. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Bazo ça la désordre dans mon kili mais ils ne se rendent pas compte. Donc ça désordre mais bazo se rendre compte. Alors comme ya munafiq wana فهو اسم لم تعرفه العرب قبل الإسلام. Avant l'islam, il y a des arabes qui ont été. Ce groupe moko ظهرت في المدينة بعد غزوة بدر بين مدينة. Tant que prophète Mohammed sama longue Médine, a longue Makka ke Médine. Après bitumba Badr, tant que sisi bitumba Badr, le groupe wana bimba munafiqin ba bime. Ba munafiq ba ndio combattre prophète na bandim. Allah a tiré prophète na bon ta révélé à l'accident. Habitala fulan munafiq. Allah l'accès prophète na ba munafiqin. Alors ba munafiqin de ba banda ki kuna na Médine. Prophète vivant ba munafiqin déjà ba bimi. Ba munafiqin wana ba descendant na bango bazati lelo. Bana ba kufa me babota bana babota ti lelo baza. Toza ba petiao. Na Angola bazali. Na kata Luanda bazana palanka bazana ba mosquée tout baza. Ba descendant ba munafiqin na Médine wana. Toza ba bango. Vous avez le logo moko photo combattant timo kolo ya suka. Alors, tout le monde que an-nifaq, hypocrisie, ils allaient deux sortes. Tout le monde a deux sortes de hypocrisie. Il y a munafiq. Cher Zolala. Hein? Nous avons deux sortes de munafiq et hypocrite. Nous avons que an-nifaq yal bosso zali ba benyango an-nifaqul akbar al-i'tiqadi. La grande hypocrisie. Ils allaient lier la croyance. Nifaqul akbar al-i'tiqadi. La grande hypocrisie, ils allaient lier la croyance. Yango ils allaient lokola kufrul akbar. C'est-à-dire toba ke kufru akbar ibmsambu na nini na lingomba nifaku pe ya munene hypocrisie ya munene pesa nini ibmsambu na lingomba. Deuxième sorte tozana oza nini nifaqul asghar al amali. Ezali la petite hypocrisie yango ezali lié na pratique. Ezali hypocrisie na pratique. Abeyo nifaqul amali. Yango ebusana lingomba te mezali voix benzela muto akanga na oti ege memena nini na nifaq ya munene. Toib an-nifaqul akbar wa huwa an yudhhira al-insan al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa yubtinu al-kufr aw ma yunaqidu dhalika kullahu au bandwahu. Nifaq ya munene zali nini mutu abimisi islam adola kusema miso batu islam adola kusema miso batu iman adola kusema miso batu misala malamu alaisa miso batu andimi na nzambe alaisa miso batu andimi na ba ange andimi na pilier nyonso ya la foi andimi na ba beaucoup révélé andimi na ba ntoma andimi na makolo ya suka mais na kata motema na ekufu abombi ne kufu abombi kufu na motema na
abombi misala ya mbindo na kati ya motema na ye wana nifaqu ya munene nifaqul akbar nde tozoloba ti oza na musulman mais ndoki obombaki ndoki na kati otika te oza na nkako oza bibundeli subhanallah oza bibundeli izimaka oza vide te bibundeli ya kindoki bibundeli ya bonganga banzungu bampungu basinga bajin obi oza bibundeli bacontact oyo bibundeli nifaq oza sincere te na nzambe wana babengi la grande hypocrisie ezobimisa moto na libanda ya islam oza libanda ya religion oza na kati ya islam oza na bagri-gri oza na kati ya islam oza na bapentacle oza na kati ya islam oza na banzungu oza na kati ya islam oza so na baporte-monnaie oza na kati ya islam munafiq hypocrite tanto bamunafik tozwa yango léger tokanzaka munafik ka léger hypocrite non eza deux sortes na liboso yango oyo oyo liboso oyosalaka moto alongwa islam oza na islam te ate osambelaka na biso ate osalaka suyam ate okendaka bapèlerinage ate opesaka baswadakat oza ala ye moko alobi na kati ya Coran wamarumbi momine baa bandimi te eza verset ya Coran deuxième chapitre ya Coran wadhalika bi an yakuna fi zahir amama nas yadda'i l'islam devant bato azolakisaka ya musulman devant bato azolakisaka ya musulman wa yudhiru lahum annahu muslim wa rubama ya'mal amamahum ba'd al-ibadat kas-salah was-siyam wal-hajj sambila 5 prières azosape pèlerinage sola mbongo azosape pèlerinage baswadaka pas opesa walakin qalbuhu la yu'minu bitafarudillahi biuluhiyya au rububiyya na kata motema na fin fond andimani na bomoko ya nzambe te atusi wimba kombo ha نعم هم لا يؤمنون بعذاب القبر ولا بالبعث بمنافقين tellement que misala ya misala mbindo fotika yango nzambe ube prophète na a informé biso que na kabur ba opinir bato nyonso banda osala le contraire ya imam mais osaka le contraire donc ozondima na kabur te ondimi na punition ya kabur te ondimi na résurrection te بمنافقين وهذا النوع مخرج من الدين بالكلية وصاحبه في الدرك الأسفل من النار وقد وصف الله أهله بصفات شر كلها أو صوت أويو يا بمنافقين أويو إذا لي صوت تلبي كي ساكي مطاب من النغومبا إذا نسوا مسلمان تي إذا بيمي totalement الإسلام nifaq la petite hypocrisie nifaq al-asghar al-amali Allah subhanahu wa ta'ala apesi bakuni na bango décrire bango na ba description belé ya mabe alobi bato wana bato grande hypocrisie baza bakafe Allah décrit dans kufru andamul iman abi bazana imani te et puis walistiza bidin baza bato bazo se moquer na religion alistiza bidin wa ahlihi et puis bazo ko se moquer na banani na bandimi wa sukhriyatu minhum bazo mona ba musulman pamba ba munafiqin musulman sorcier musulman marabout musulman ba coutume azana biloko ne ba koko batikela ye azana biloko papa bango atikela yo noko atiko mama atika منافق مخرج من الدين مخرج من الملة وظالم لبanda ya religion
النوع الثاني deuxième sorte on dit lobi wa huwa nifaq al-asghar ezali la petite hypocrisie an-nifaq al-asghar al-amali ezali lié na pratique ezali na ba acte ezali ni par définition wa huwa an yudhhira al-insan amran mashru'an wa yubtinu amran muharraman yukhalifu ma adhharahu ay andam iltizam biwajibati l'islam ezani oh na pratique ezani ezali musulman apparemment tout le monde que azo pratiquer aza pratiquant apparemment na miso batu tout le monde que muto azo a pratiquer azo pratiquer makambo etinda mi islam mais na kati na ye abombi makambo epekisami na muharamat aza champion nango na miso batu bomone na mutu malamu mais azaka na point na bien bango na bango le contraire abongo le match yango na ni faki ya pratique très dangereux encore tant quand même na on kaka tiye mimi na nini na akbar na ni faki ya munene ezali moto oyo azali ko se soumettre totalement te na mibeko ya islam yango moni Huzaifa bin Yaman batuni pona muto batuni baeba nifaqul amal ezali nini la petite hypocrisie ezali nini alobi ezali huwa an tatakallama bil islam wala ta'mal bihi abe ezali ozolo bela islam mais mo kosaila ngote zo ganga islam verset hadith mais yo moko rien pratique yo moko zate do gangi so mati donc mimba bien na madrasa makelele donc bato bazo kokate mais yo na kuzu le contraire an tatakallama bil islam wala ta'mal bi olo bela islam mais yo moko mawa moko ganga donc subhanallah très dangereux wa huwa an tatakallama bil islam wala ta'mal bi zo gangela islam zo betela on tono zo bunda mais au fin fond mo l'autre la takarabusina numéro grand prêtre champion aba kwa mo webi wana bon payer subhanallah nifaqul amali subhanallah ala batlavis mukhalafatul qawl wal amal maluba na yo zekende moti na musala nifaq maluba na musala za ndenge moko te za na mariage te to maluba na za contradictoire nani na misala wa hadha min a'zam ma yujibu ghandwa billah eza parmi biloko epesa nzambe kanda makasi mutozo luba makambo osala te ala lobi on lima taquluna ma la taf'alun ala bina bandimi ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun pourquoi ebi bandimi pona nini bozo ba makambo binu mo bo osala te si ma verset continue nini kabura maqtan 'inda la an taqulu ma la taf'alun eza pure na miso nzambe oba makambo yo mozo sala te pure faqad jaa fi sahihain min hadith Abdullah bin Amr nakata sahih Bukhari pena Muslim na hadith Abdullah bin Amr prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bolanda hadith très bien prophète abi arba'un abi 4 choses biloko 4 man kunna fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq abi 4 choses man kunna fihi ay man ijtama'na fihi o so muta réunir yango abi 4 choses so ke zoami na nzoto ya mutu kanat fihi khaslatun ay sifatun min abi mutu so réunir 4 choses oyo azali na ba qualité ba munafik 4 choses
Vous prêtez un homme il a bien 4 choses. 4 choses, Virgile. 4 éléments. Quand on vient, vous savez, on va Bible. Ce qui moutou 4 choses, on est zouami na 4 nae. Azamunafik, il y a solo. 4. Il y a liboso prophète abinini. Abi 4 choses wana soki au continent ka ko sala yango azamunafik ya solo. Oza munafik te jusqu'à ce que ça ni otika yango. Hatta yada'aha. Ya liboso zali nini? Iza tumina khana. Ba défaut ba munafiki yango. Soki ba pesi amana. Amana ezala ya mbongo. Amana ezala ya secret. Khana a trahir. Vous pesi mbongo kaka problème. Sina bango wana. Problème ya bomba mbongo batu te donc faut toucher kaka. Vous en bon les explication cher moni tu vois. La côté ma difficulté mon moyen bibi moyen. Elle disait oh khana. Avant wana mbongo batu. Tant que tu as difficulté informé. Chez nana mbongo est-ce que na ko sala boyebo. So habité la problème te za frère nanga benda ta moi ne fisque. Comme ça quand on on a problème te. Mais yo moko déjà ça li un peu comme des tafsir. Oui, no ba tafsir belé là. Il a tout mina khana. Secret, confier secret moko boy. Si vous avez secret chez bomba boy. Apandi ça. Wana lo galiboso. Il a tout mina khana. Khiyana. Yami baleza nini? Idha haddatha kadhaba. Ay idha akhbara nas bi hadithin yakdhibu fihi. Yesu azo beta kaka lisolo, azo ko sola na bato, azo ko informer bato makam. Lukuta kaka eza na kati. O ba signe eza ba unité de mesure to e ba bato ni foto za na bango. Lukuta eza donc ki kop na ye. Yesu akonsite ayo ka bien te. Yeba tofanda na n'importe qui ka te bongo so moni mutu ka kosa ka pa mpamba lika mukebo so bo tuni ba oh mais yem ta sala kiango ba signe munafiki yango très dangereux dans la société, très dangereux. Iza haddatha kadhaba esho zulu bakaka fa kosa lukuta eza bouclier na ye arme na ye. Voilà deuxième. Virgile, vous comment? Chose où il retard, il y a ça na zongela. Wa idha ahada randara. Ce qui a eu engagement réalisé raté. Troisième. Ce qui a eu engagement à réaliser raté. Hein? Obi? Idha ahada randara. Ce qui a eu engagement à réaliser raté, mais ce qui n'est pas un engagement à réaliser on te pour un imprévu, mais par contre on a un problème. Mais on a réalisé raté, babé. Engagement ils appellent une promesse. Parce que na ba riwayat musus balla ena lafzu wa iza wa'ada akhlafa. Promesse. Ce que promet à réaliser raté. Champion la promesse. Donc on va appeler munafik yango. Donc père des promesses. Tala ba promesse est belle mais ata moko ta réaliser. La promesse na ba ko ta tina din. Faut sa bibia ba bibi neza na ngap ka mi to sa nika ngana ko bala yo. Ana. La promesse tina din. Tala ba promesse ba nika e bela pesa. Ana. Biso to eba te mona religion pe moto pe abala kabona to ko bali se sote abala kabona to ko bali se sote abala tiki to pe o sote ha ba kombe
Ati. C'est comme excès. On peut le sauter. A baletiki, oh. Si vous avez si vous avez yomoko. Et comme bajet. Ramoni Hassan bin Ali. Pourquoi prophète Mohammed salam. Yaza ibongo. So ka baletiki. Comme le prophète a dit, vous pouvez se sauter. Mitla, kazaï mitla kabasi, akabona katona basi. Vous pouvez se sauter. Ti famille moye ba pese kaka mwana. Abi esi bango abi. Na obala na mbongo ebele na chambongo ebele. To balinge sute azoka bona. Acheka mbongo njepo. Donc omoni basali bongo, basali ya punition. Ba aider. Donc tout wana a moya ka bana susu ezate. C'est comprendre. Eza mabete. Eza la punition ba sanction musana mbwani kozonga sa nzela. Ba sanction musana oni kozonga sa nzela. Et puis qu'on préserver vie à bateau. Société ça la bien. Ba sanction musana ngwana. Wala kum fil qisas hayatun ya ulil albab. Ba sanction musana ngwana. Et préserver société vie ça la bien équilibré. Hein bateau maïli ba ebi. Avec que sanction et darabat. Mais biso le contraire dans la société na biso. Ba pesa mutu sanction mona bateau bazo soutenir mukaka sanctionner. Mona fiko. Donc quand on dirait que bateau va payer sanction ba zoba. Prophète Mohammed salam 3 disciples ba boye ko participer na ranzo tout Tabouk. 3 disciples ba boye ko participer na ranzo tout Tabouk. Prophète ba kei ba zongi tan waya ba sanctionner bango. Ba mutu mota pia ba salam mutu mota visiter ba mutu mota sana batuana. Ba disciples prophète Mohammed salam. Combien de fois nous autres? Tout doit avoir des sentiments, des sentiments. Nous tous ceux qui ont ça ma B, il faut avoir sanction. Tu peux mettre ma B ma botte. Tu peux mettre ma B quoi? Ma botte pourquoi? 4 mes alignes. Wa idha khaswa ma fajara. Ceux qui discussion, madame mésentente, munafiq, a utilisé vérité, théâtre na lukuta, désordre kaka, komi ko sana mamba lukuta. Ils a khaswa mafajara, na tant discussion, na tant mésentente, nous dit bazana problème d'être na tribunal, oui, aroya na babilo mo lukuta, ba preuve ba lukuta, donc on a bizali là ba munafiqin. Vous discussion comme ça encore grave. Dans ce total وفي هذا الحديث نجد أن الأمور تخالف بعضها بعض. Ce total bien dans le hadith tout monique 4 éléments là ezaka ba les contraires. Les contraires misala bandini on bango basani bango bazana. Donc tu dis que hypocrisie ya pratique. Donc y amana ezate le contraire azana créana yé vérité zate nzambatini bandimi la vérité yé zaka kalukuta yé a réaliser la promesse c'était nzambatini surtout réaliser promesse na ba engagement ya zaka ka non réalisation ba promesse et puis yé batini biso na kimia ya zaka mto ba polémique ba discussion ko panza place ba bazaini bizalele ba munafiqin. فالإنسان يجب أن يتحرى خصال المنافقين. Donc nous tous appeler tous se contrôler. Nous tous faut nous mituna ka otala ba qualité ou ba défaut ba munafiqin. Est-ce que nazana on nzoto nanga? عندما يقبل الإنسان على الطاعة يخشى على نفسه من النفاق. Tangozo luko salama mibeko ya nzambe esengena obangla nini obangla hypocrisie. Obangla hypocrisie. Ba munafikini bana ba signe belé. Parmi ba signe ba mususu to kotanga en passant culte des personnes. C'est-à-dire ba défendre ande bato et non la vérité. Ba défendre bato, ba défendre la vérité té.
ba défendre lingomba nzambe te mais ba défendre nde batu. Allah subhanahu wa ta'ala alubia na kata deuxième chapitre ya Coran wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Bawayana bino bazana bino mashallah alhamdulillah islam bazolo belango. Mutant ba okende pa ya ba maître na bango ba prêtre na bango ba mala na bango watu wana to distraire bango biso to idéologie mo na bango te to distraire bango na ba réunion na bango ba sa ba réunion bango na bango ba munafiqin na ba wana batu wana to distraire bango mouvement nde yango yo nde mouvement bango bazo comprendre le côté bazana ba faute belé batu wana bazo comprendre rien. Inna ma'akum innama nahnu mustahzin. Tozo bango tozo zakana bango ka pour nous distraire bango. Culte de personnes. Bazo défendre la vérité. Très dangereux. Donc comme on bandimité jusqu'à ce que tout défendre nzambe na prophète nae. On moni prophète Musa sallallahu alayhi wa sallam thalathun man kunna fihi wajada bihina halawat al-iman. Abizana trois éléments, trois choses. Ceux qui ont à réunir yango, à jouer yango, à comme il y a une stabilité à foi, à comme il y a goût à foi, donc foi n'est comme il y a mata, à comme il y a une élévation à foi. Trois choses. An yakuna Allah wa rasul ahabba ilayhi mimma siwahuma. Donc on linga nzambe na prophète ko leka nyonso. Babite ko linga batu. Nzambe na prophète ko leka biloko nyonso ya mokili. Prophète akufa ça veut dire quoi? Mibeko suna nae. Ko linga mibeko ya nzambe na suna ya prophète ko valoriser ko leka biloko tout ya mokili. Deuxième chose, pour bandimia, evangile. Biloko misat soza nango ko mondimi top. Mazo mata likolo. Ora sincère. Deuxième chose, an yuhibba al-mar'a. An la yuhibba al-mar'a illa lillah. Olinga mutu kaka pona nzambe. Alwala walba. Olinga mutu pona nzambe, oko inebe pona nini? Pona nzambe. C'est le contraire, culte des personnes. Nous devons adorer Moutou, adorer Batou. Mais c'est un foutu le bas. La fois passée, nous avons une communauté dans le bas qui on appelle ça. On a la vérité. On a des années dans le monde là. On a la culte de personne. On a adoré Allah, on a adoré Batou. On a dit que mboka mona Moutou, on a défendre. Bien pour que ça ni mon race mon la défendre non papa ceux qui toujours défendre ben intérêt à Batou toujours défendre Batou toujours na bandimité on dit là mutu a chaka mutu bakata uche kingo bakata pona ala et non pona Batou et non pona Batou non pona Batou toujours. Et puis, tu as dit parmi les signes de sentiment est la première place. Sentiment est la première position. Sentiment. Sincérité est même à la misala ya malamu on zamba kumisi par le bigeso monto akufi et là on va retourner les années soit là so monto akufi là on va retourner les soit là même ba munafikin ba sala on a sincérité ti sentiment kaka. Inna al-munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salata qamu kusala yura'una nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Même soit les munafiqina quand on dit ba tromper nzambe mais ba se tromper. Même dans le sambo na ba so ba telemi sambe on a ba fatigue ba sambe on penza concentré te ba ba nga pas sambe la concentré faut ba to bazala on besoin mon na tafi cher machallah qui ra donc subhanallah lecture azo bon ça quoi nini batu ba munafiqi
Sujud penza plonge. Ah, il va signer ma montagne. Ça adore penza. Bah, tu vois mon nom. Nous avons sentiment par la rang liboso. Là, verset le bénin. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Zikr muke. Pona nini parce que bazande na temps ya usala zikri nas. Pona kumisa nzambe temps za muke. Mais pona loba makambo batu ne temps ezali. Ya munafiqin. Bakuta ndi po lobela bakombo batu. Bakuta ndi po lobela makambo batu. Mais makambo nzambe te. Bakuta na mona verset hadith ebimite. Mais fulani mawa azobe bakomba bato amen bato eza interdit te kolobela bango eza bamujirimin bacriminel fo lobela bango ya kotonga te moto aza criminel aza moto masumu aza moto désordre fo kolobela ye so bokuta moto wana fo keba aza moto mabe wana eza tosongisongi te moto wana criminel moto wana mushiriki moto wana eza problème te c'est pour comprendre c'est pas ça la confusion est-ce que vous comprenez et puis les sous parmi basin na bango tobi ils soutiennent le mal et ba soutenir mabe et puis bazo se recommander entre bango na mabe ba munafiqin المنافقون والمنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر batinda na mabe muninga na yo sa mabe yo pele ko basala même mabe na ye abia makambo ndeza mfuna kina ba pire mutu na ngawana yaka mtako couvrir ngana makambo subhanallah ba munafiquna kazi ala lubiango ba munafi bazi ya basna ya mibali bango na bango ya muruna bil munkar batinda na kana misala ya mabe al munkar ezali nini ezali ba a'mal ankaratu hasharia wa abatha ezali misala oyo islam epekisi boyi yango bango misala bango batinda na yango kaka yango misala ya mabe bango se soutenir entre bango na bango muto wevina muto ala criminel muta mabe yo peut social ka même crime ok ka pa muto wana bule ndeni yo tango sala ba osala ndeni solution ezate bazo dinda kaka na kata libolo bana solution ba moni ke ala zo ba ke ba bandimité to zakana ba me bazana ba bandimité bazana bisoté en réalité bazo soutenir no bato bazo soutenir pe ba mabe de makambo nzamba pekisi yango bino bo sala après soka yindi bo sala yango bloc bo défendre yango subhanallah no religion nzambe. Et puis verset continue wa yanhauna 'anil ma'ruf bazo empêcher bato basa misa malam bazo pekisa misa malam quand déjà you mo déjà sa misa mabe donc là le bazo pekisa misa malam salama ويقبضون أيديهم défaut na bango signe na bango yango ba munafiqin walinga ko dépenser te na nzela nzambe banda pe prophète Musa salam la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfadhu na Médine bazo babi tant prophète na Médine bandi l'islam bazana faible mbongo zate. Il fallait que tu aies la possibilité de soit d'accord pour soutenir la religion qui est libre. Ba boyi ba bité. Vous pouvez ça le hoté kuna. Ba tona ba kima ba panzana e. Na tout fait. Donc souci ba munafikini zanini evre ya nzambe ke liboso te. Hein? Evre nzambe sana ezonga sima. Doa una bango. Ba ko na biso yo sanini ezonga sima. Eke liboso te wana souci na bango. Ah, il y a des gens qui ont bis, bato suba bino arabe te bani. Oh.
Batu mususu babi na ngara habité bazozwa. Batu wana ba okima na bango beza palanka batanga kate ba munafikun. Soki yo bimisite yo so bimisite na nzela nzambe pourquoi ko peksa syllabus moko on eza 800 kwanza syllabus moko on eza 800 kwanza tant déjà ustaz abimisi a pied ba élève azui bolamu te ne matin élève ango ayebi arabe te ngamo nazo expliquer na lingala nazo bolamu te élève anga azui anga bombi na ndako na elobi akomi kotanga arabe abandi kotanga ngo bolamu te so ba munafiki ni bazo combattre bato ba élève yebi arabe te ozio mpona nini ustaz ba wabi opesi biso ba syllabus to bi arabe te sikoto sana oni subhanallah pourquoi combattre makambo ya nzambe bo très dangereux makambo teli swadaka infaq zaka biso nyonso toza appelé faut topesaka biso nyonso toza appelé faut tobimisaka aswadaka de toute fille au khatia swadaka ntango ozobimisa ezokoempêche mabe mosusu ekomela yo toza appelé kati tozwaka kozwazwa wana eza bizaleli ba munafiqin faut kobimisa nalakisi bino exemple ngamona ena kuna pio basilabis eza exemple mpona bino mpe bosalaka yango bino kozalaka te ke bino kaka bapia bino dokoko musulman fo bapia yo bino koza mwalimu fo kaka bapesa yo bino koza imam fo kaka bapesa yo okomi deja makambo tu stop okomi na top yo opia suti ekomi kaka kobenda religion nini wana oyo eza islam eza christianisme te islam biso tout opesaka eza religion opesa mwalimu bawe biso problème mwalimu nana problème boye ordonnance bobi yo ozoya bete imam matol imam nde fa bete matol imam soza na mfuluka mpe nzela nzambe ittaqila walaw bishiqi tamra prophète ozo baswaba bi même ata katikati morceau ya date lukela ngo elongi ya nzambe lukela ngo paradis luka nzamba bakselo taku ata na date kaka ya mukie très dangereux wana nyonso eza bizaleli ya banani ba munafiqin baza ce sont des pionniers il y a désordre na religion pe na société ba munafiqin baza ba champion ya désordre na religion ya nzambe pe na société naomba ocha désordre na religion par exemple au monde bango bazo réaliser ba funérailles ya bato bida basola bato bida bato ba sentiment basola ba chien moko akufi omona mishir pazao bamunafiqin aza na kati wana na bato wana moto abida moko akufi ye paza wana na kati ya sola wana pa participer akepi na kabo subhanallah désordre na religion bato moko ya sentiment baza moto moko akumba na religion na sentiment le yo poza wana neti biso na manhaj al sunna wal jamaa oza musulman ya ba désordre osala ba désordre na yo makasi o bakwiti banini consort so okufi ba imam ba okite na bango yo te ezaka ba master no ba collègue na yo ni ba ozo ba lave yo ba sambeli yo swala ba kokunda yo ba imam ba okute oyo eza tina ba Arabie Saoudite eza bongo ti bongo eza bongo o musulman mo oza no musulman melaka no so ba boki banini melaka ba noa banini oyeba na pena ba musulman so ba banga te ayeba na ganole abina gamu tabok ayeba mnaki yaza musulman même tababwat banini soki okufi ba imam gutu makambo tel bande pour ça non obligatoire te swala wana ba massa no ka ba collègue ni bando no ali na bango ba musulman
Maman ba laver yo, ba latisi yo, moko aleki asali swala, ba zui yo, ba loueka, ba ke ba kundu eza bongo. Eza nini eza sanction. Eza muté na mabete, eza li sanction pour ba o batiki basani, ba changer. Ba imam ba négliger ko, te na tiki marambo. Na tiki désordre. Ko na tout droit. Ce qui sanctionné mbele lelo to tambola bien te. Ba sanctionné ya lingomba ya mte sala ke lelo to za tout droit. Na Saudi ba sala ndeni na Medine par exemple. Bato yo, bomona bamba bato moto wana ba pusa moto. Ba ngona bazapi na bato illusion wana azana moto na zo tambola boy ba kusa ba moto. Sur bato de si ba ibana. So ba ene bembe mo abomba tuni akufi na nini? O akufi na ba jam moto. Ba bibelo ngolangwa. Na mosquée Medina babe o awate ba sokolanga te boki na ngwa boku na pe na cimetière o te ya bakin ba ozwa corps wana bakina wana ba mosquée ya bayo to bayo ba masane ba salika swala pa ici ba ko na pe na cimetière ya bayo Saudia désordre ka ya moto ya pamba akufi na désordre ya moto combien il faut ba mbenda wana na ba noir musulman mo na musulman te ka drogue musulman et bani na katika doga kufi imam le wala zana ene ikhlas te na sincérité te parce que ba munafikin ba mona ni intérêt ya dunia makamba khretali na nuti intérêt ya dunia imam tanga moni ba tili paquet ba imam 500 balles za na sala swala moto okay osali subhanallah osali swala ya mutabongo mawa wapi imani moteki imani na mbongo vraiment le désordre na kata religion yango wana bazo salisa ba swalati moko ba funérailles moko ya bato ya désordre mama pe bazawana pe bazo participer ou encore ba baptême mususu oyo ba baptême ya bato ya désordre ya bana ya bato ba désordre ba baptême ya bato mo donc subhanallah oyo ba imam ba ko zati mo imam azawa ndeti to pesa exemple wana eti ba nini ba nikah musu ba Mauritanie ba sala ye imam ko kanga ba nikah bon ba benga na pale imam yaka bibi onde zana parents ne ba yebi ko tuté bibi on te so province aye Mauritanie yebo kanga nikah do faina ndako mo bo imam ba pesa mbongo kangi nikah bon wana tu wana eza ba sina ba munafiqin désordre na islam ko kanga ba nikah bongo après ba couple on attend ba bota bana ba bengi osuna nkika okena ba baptême ya bongo subhanallah en tout ça désordre na religion nzambe ba nkika ozo nkika moza na ba soso yo pokei ko sani na nkika ba bisoso tamo bengi nkika mo nini o mona mbali osombita ba otina sombita ba teka ba soso imama ko ke kuna te imama ko sani tika ka babuana so ba ko lia na bango soda ka bakina mama ko lia na bango ko babuana ba ke lia soda ko mo sui grand pote imam azokota imam pe na bongo ba soso c'est qui ankika soso ça valable ankika soso comme valable donc sous namba mo ozokita moyen ba to ba pratiquer sous nizati pour ni biso nde ba imam nde to sani to sili sabatu donc valeur ya suna nde to olongo na mitema bato mutu asali ankika na bumba soso imam ata imam otaki kuna ko interpeller mba mutu imam ba ite poane oto ba imam ba ite pona yo ko bumba soso ndeni kwa na possibilité fautika ni bumba soso ndeni bankika wana nyo soso na sumante ebanite mozomo donc désordre na religion yango wana et puis bato tia lisusu ba désordre na banini na ba société baza sincérité envers ba omoko et puis baza sincérité envers Allah. Pourquoi? Parce que bazali animé na ba sentiment ninga Allah subhanahu wa ta'ala bina kati ya surah Jathia verset 23 abi afaraita man ittakhadha ilaha wa hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Allah dit sa prophète Muhammad abina informé yo moto yo akoma kolandaka ba sentiment nae Ulela na makambo ya nzambe mais ye idole na ezali ba sentiment. Alors moto wana nzamba sai nini abeti caché na motema.
na motema na aza de na caché et puis na matoi na matoi neza de ya boucher ala boucher matoi ayoka so vérité te et puis moto wana ala longoli na nzela ya semba aza mbamona voile na elongi azomona so vérité te azomona so nzela ya semba te sima nango ala tuni biso na kati na suka verso abi famani yahdihi min ba'di la mutabongo nana ogide lisusu pa nzambe afala tadhakkarun foto metu bullet foto kanisaka mutabongo nana ogide lisusu sentimental o défendre la vérité te mo défendre des sentiments yo défendre kaka intérêt matérialiste. Donc par là vous comprenez que ba munafikini baza banani ba matérialiste ba grand matérialiste bango balingaka bazwa bango bapesaka te tobi baza so ba pionnier ya désordre na ba société ya bato baotya désordre za ba munafikini ondimi otya désordre na société ya moto te baotya désordre na ba société ya bato fort na ba foyer ya bato ba désordre babwana bakangami bandako bafutela awa bwana oyo na mwasi na ye o bwana oyo célibataire asente mwana mwasi ya bwana musu a musulman lupango moko subhanallah tona nifak bibi baza ba voisin oyo musulman oyo na oyo lupango na bango etalana musulman aza en conflit na mwasi na ye aye awa aye kofunda obe mwasi wana ye pa musulman oyo tala bo problème na ndako nanga ngana mbato yo kana te obia wana mbali olandaki kunini ngamona okata babale na yo o déstabiliser foyer bato obali na epete désordre inna alladhina yuhibbuna an tashia fahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alim ala bi bato bato sa désordre na ba société ba musulman désordre place ba ndimi bazali abi châtiment makasi zo zela bato wana fi dunia wal akhirah awa na dunia de nzambe ayo kusaba nsoni et puis mokolo ya suka wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun nzambe nda yebi bino boyebite ala e promettre ay bozela nzambe nda yebi nzambe ayo kusaba nsoni awa na dunia pe na mokolo ya suka désordre na ba foyer ba désordre voisin na yo aye opeso kesha tala bongana mwasi na to yo kana te ali yo détourner mwasi ya voisin subhanallah ya mérité na yo te boy ngai nde boy subhanallah o détourner pona obala epete mais pona zina ala pelo kwa ji sabike na yo kusaba to na soni zemi boko olongola susu boye mutakufi désordre ba munafikini ba osala yango na dunia. On a quatre deuxième chapitre à quoi idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna nahnu muslihun. Donc tika désordre na mabela nzamba o te to sa désordre mais bazo sa désordre ala bia ko moni sa soni na bango na miso bato ndeka nzamba moni saka ba oya madina wana ndi pa moni sa biso awa ba désordre so to tikite to bongo motema te ala ko bando moni sa ba désordre wana miso bato on sa désordre on a caché dit tinzamba ba misona miso bato on a désordre on ne bini bato nyonso ba comprendre boy ici Munafiq. Très dangereux. Vraiment. Donc, on a vu ceci. Inch'Allah, prochainement, on va continuer cours na biso. Place de souk, Inch'Allah. Subhanaka Allahumma hamdika. Ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilayk.